Kaka bino bushwaka bisote aba jaloux Boussambwe. G-Star Music. Why not to me, Mumu? Ugati maneno hii kinegene. Bala gini ya batagi mutu wa yenembele. Ayebi crochet, ayebi droite. Aza ko makasi wa. Parce que là ka ala kwa banda mbango zo ko tala pema tele makasi mabunda ki. Pourquoi les malins pas venir? C'est un dieu fait. Na kosaka nana. Ayebi ko bete hyper. Crochet tête droite te monto ayebi aza ko tala ndena bi. Carissa! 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 Qu'est-ce qu'il y a? Ah! Qu'est-ce qu'il y a? Vas-y. Maçon va pas chier. Vas-y. Banda mon colonel. Mais il y a les lois de Mwana za ya kupola. Yaka bo. Lima. Asa ya kupola. Avant de kuna. Itamboleli mabe mwana tuza kuzwa yo meme na ndako nzoka dibanda okoma rhinocéros hein? Ah! Malembe kasi. Carissa. Donc yo itamboleli yo izalaka mabe dibanda na ndako tuza kuzwa yo mwana malamu. Nani Delphi, il a aussi Carissa. Ils ont IST. Ils ont infection sexuellement transmissible. Caris. Azaku suba zaku nganga. Donc munga ya masuba nezaku swa yena mputa. Isangani na tu fina. Maladi oyo iwutaka na nzela mibale. Soko fili yango na ba toilette te. To na ba cantine ozaku sokolela te. Bazwaka yango na nzela ya mukashi. Biso toilette na biso tozaku désinfecter yango chaque jour. La cantine na biso mutu nyonso aza na cantine ye. Soki ma eza kobima likolo te mutu nyonso aza na. Donc azwi yango okoma kozwa bachela na weja bayaka. Ah, ça va. Tokende au hôpital parce que maladie oyo soki eza mal soigné, ezalaka na baconséquence ya mabe. Ikoki provoquer stérilité ou impuissance sexuelle là. Et puis, les IST s'attrapent à deux et se soignent à deux. Il faut aller chez ma partenaire, il va se faire soigner parce que ceux qui se faire soigner, quand on a besoin de choses maladies. Bon, on va soigner. Ah, mais ici à côté de. Non, Delphi, non, non, vous avez bien soigné. Vous avez pince, bakangi baza kufina poto fini pince. Ah, kuyoka nano ngangite. Tu pas semi quel niveau. Yaya, dama qui est souvent, nous comme moi, à suivre, et à moi, ça, il faut que nous battions sur venin. Ne pas qui va, tu as un bagnon, c'est difficile. Token non, token. T'as tout ça, c'est la mode token. Na kuchaka kasi refait. Ça se met token. Bon, c'est là. Le couvert là. Le couvert là. Le côté avant de lui. Tu as fait d'expliquer dès qu'il n'a eu. Et tout, là, tu Pince. T'as tout ça, non, qui est? Pince, Dave. Facile. Ulukini. Mon amour, ndenge nazali awa, nazali na biloko moko fale eya. Mona yango, ifale eya, ekitaki deja eza na boma. Sikoyo, yezo senga ngai, napesa mwa mbongo moko ya moke. Na mbongo napesaki yo, hein? Opesa ngai
$80 nakozongisela yo na dedwane soki yeye oyebi nde tosalaka nakozongisela yo Ah, génie. Génie, nana. je osala ozali na je ya nini Mun engana yaka na yo. Nasenga o $300. Nasenga o 200, même 100, ata 50 na liaka ngo le même jour. c'est vrai Na bomba kana ngai te. Osiko mbongo bana peso ya ne. Bébé tika ngo na dossier na msusu bakisela nga mbongo nake kocha ba sac ba biloko msusu na mona ki ye wana ya sika. Ba nouveau modèle ba sac chéri soki omoni ba sac ya puro. Tika biloko wana. Na ebiso ko matia biso fond. Bien sûr. Tolingana kapo tosungana. Tango ngai na lingi yo. Pona sunga yo. Yo pe osunga ngai. Bongo na sunga kote. Yo sunga kanga na nini? Ngana sala clé. Yo sunga kanga na nini? Ndongo sana ebi ngana sunga kote. Basukilo tunayela kawaya wana ko sunga te. Sukilo teza na kombi. Nakuta kwa kuna basukilo ta kitoko tenga mona longoli yango na sombe basukilo ta. Nini yo kutakia za ya bien te. Est-ce qu'on a to discuter pona nini? Osengi ngamba na bina na ngana ngote. Na banki na yo te. Na bombe la kombongo. Ngana ko toka pano di ziba betesa na nga ndeyi. Ziba ya betesa. Oui. Nde ngai. E kasi ko ngana zombongo wa. Na zombongo wa. Tika ba chapa papa ngana zombo pano. Saba blaga papa te nga asuna ya ambongo. Wa bibi ka somo ne longo na nga ambongo. Je ne mo sesa nga wa. Amour intérêt, c'est ça. Intérêt te to saka boningo intérêt biso mi balé na yo. Non. E boniko? Pana yo ezali amour intérêt. Siko ni. Olingi siko ni. Yango wana. Likambo na likambo ezali na tango na yango. Filima yesu ebanda kiesila. Ezali lokola bolingo yanga inayo. To banda kiewe soki namoni yo presence na yo ezali mbongo. Donc yo koki koya te o solo linangai o kei pai na bino. Donc fombongo. A parti ya lelo sala mokili nayo. O seka ngai. Tala nako beta yo mata. Ya tambala selte o beta na. O beta o lo kute. Ngai nazali salite. Okachosa popo. Nafana nona ba mbongo na yo na ba moto ba ngana kini na linga yo. Okolinga ngai. Na keno wa. Mimi nazali salite. Ite lo ko pambo. Yo fingi ngai loko oyo nani mutu wa finga ngai ite. Tala. Soko lingi te na tumba yo. Yo tumbanga. Na mboka na ngana Congo. Étranger mo boy. Ya salite mo boy. Tala na moya salite. Na benga ba kuna ba beto kitoko. Yo benga na benga ba kuna ba beto kitoko. Yo benga kuluna. Solo na mbala salite. Solo na yo moko. Oyoki kito liwate oyo. Soki ngai nazali solo, yo pe ozali solo. Na ndeni. Ngai nazali salite, yo pe ozali salite. Ozali solo. Ngai solo. Mwasi ya solo. Yondo za solo zambala Dumba. Na zakuna kana lo kama ndiye tumba Congolais na ko bele zaba tumba yo. Omona kingai. Tango ndia tala bangi kizengi zoba. Ngana sala ngo pela ba tumba yo pela mona ndeki chasse salaka. Kizengi na mbongo nyasa. Na sini si otikali pa eloko wana ngo suwe sate. Ka ba robe na ba robe loko te na kati nyama. Nzambe na ngai ye. Alobi na ngai ko? Tuka ayaki na mission. Nzambe ya ngai mosi na Congolais. Nini ye ayebi ngai nazali eloko te. Ngai nazali transpara. Ngai nakolongwa na mboka na Congo na kotikala sute kolinga Congolais. Kini na mboka ngai. Congolais azali mabe. Nalobi telema. Ozokanga te. Nini na koswana te. Koswana te yo koswana na ba. Toi tu blagues hein? Impolitesse na yo salango pa mama na yo o ba bika o mabe. Salango pa bato ba mbela na makambo za buzoba. Chez moi na ko sala tala telema. Telema. Papa. Regarde tu vois. Comment on aime muta. Mon message na elibino so boki yango te ko ganga oganga. Toza posa mo. Mikita makasi. Merci beaucoup. Pour l'information na bino misho za nzeli. Aza. Ofanje. Monsieur.
La félicité comme ma casse. La pas obéi bossal. Donc, nous t'avons dit que nous solo te ngamoko. C'est que nous avons maladie dans l'hôpital de la Kimbo on a quoi bien mani. Pour Jogumbaya, efficace libenda zawa na basuccès mani. La docteur là. Tant on bima na moni mission. Na zongi pa gelo docteur mukolo l'hôpital na zongi pa na ye. Tout n'est pas. Papa na mo. Tantina na bima busana. Opona. C'était à moi nanga. Autre chose à résultat ça c'est pédé. Na déci. Merci beaucoup. Non, la police chez Omoni. Nyonso ezaka ya blessi. Siko lo to suki wapi. Ndenge zabe na ko benga ye. Lokwa ye luka mwana beba a baby. Ba résultat bien ngoti. Donc ba so loba na ya so yokati. Atapeli botananga ebwakinga. Bakoluka peli wananga ye. Kasina makila na yo Yesu. Nena bikisa mi. Yozali nzambe na kuya. Yo tona bolingo e. Oui, allô? You're blessing. Nini? Irene. Mishu ya ngai. Nango seringa boye nzambe na ngai nango seringa boye mwana muke boye nzambe na koloba. Ça va, d'accord. Nayoki. Mishu nzambe na kamine. Na batata mosi na bina minoko oyo nzambe na ngai mishu na ngai. Eloko yo mona futa ngai yango mishu. Zemi. Mishu yamba. Oui, yamba te, ça va. Ça me la sambo na ngai nzambe. Odingo yokate. Balebele na télévision. Za ku Luanda bandeko ya ASF. Baza ku pêche tolé. Ba mesure de prévention contre les IST et les VIH-Sida. Balobi abstinence pour ceux qui ne sont pas sexuellement actifs. Vous en avez moana. Vous avez un colonna yo. Colonna vie ya baka jete. Baya ko le deuxième mesure de prévention. La bonne fidélité. Ça ne te concerne pas, c'est pour les mariés. Moi je suis moko, mbadi moko, moi je suis moko. Et la troisième et la dernière mesure de prévention, c'est l'utilisation correcte et systématique du préservatif appelé capotin. C'est comme on dit que ou comme il a pas pour ça il y a autres préserve-toi, l'autre taille car sur Sergivia Zawa on a ça comme on est bantu baninga na baya kutala ngana ndako bakuti yeboy na baye basikelo kusala ça m'étambule que moi il y a tatu Constantin Chimbala ngwa baba famille chijibiwa de fantari ya muntu mukulu bichibichibi moi na bonika yembe chiputa kafumuji ndele mulamba ndo ya mwaka jibantu kudukutu kudutacho mchami kuba baba mwamba nyunyu ya musanga nikajebwa kayembe kafumuji kenga nikamba chimbulu mtopo waba kankolon konko kabachi bwabwa nibeye lombe wabaka baselu mutachi wabaka byo chade madomwele munyo kubaka shibaje voile mate munyo kwa chamu chamto byo chamu mashini ya mutimu asa kubella gonokoksi tel père, tel fils, au coup, ça va être. Oui, oui. Ah, ici, là, ici, là. Qui c'est ici, là, c'est ici, là. Ici, là. Denga zabu ya tika dia arabe, akuku lote Yesu kapitula te, tika dia arabe.
Malembe kasi malembe. Siko yo mutu kutika yena toilette. Yo mama ukende kutika mwana. Siko ton yo aussi tika dans ça. Tika ngamona kende kutika ye. Malemba. Kungumba mate ngokutamba. Aso maele ngao zolisha maele ya kiboa hata sima. Oh. Usuke mwana mawatende nini? Ngoma ndio isukula kubwaka Bwaka kaka kasi. Bande bali kote yakana boyimishu. Maybe tena tuno modeli zana mama kama zera mishu. Tusoma lokwa mama na mwana. Yebisa ngaye. Nani aza kulozemi na mama? Na yeba. Mishu na ngaye. Yebisa ngana yeba mishu na so tuna yo nani aza kulozemi oyo? Mishu. Mishu na so tuna yo te. Nzambe na ngana sambo na ngaye. Na munoko ngai na zala kala yango. Na mabela ngani osebiripa mishu. Nzambe na ngamono pe no tiki no pe na bangu na bafinga na bango ngai. Bangu na bachola na bango ngai mishu. To zala ka biso mi ba. Maman, no yo sa la vote maman. Ani mbeti. Abenge avortement, oyebi avortement. Mishu na munoko mwana. Mishu. Lokola ngana tuni. Lokola mama ni sotu na kamwana Okoye koyebisa makoloze. Lobi. Osamba te. Ngana yo inde pa mobalo yango se. Amona koloba. Ezo simba te. Atapeli bota nanga ebwaki ngai bakoluka peli wana ngai kasi na makila na yo Yesu mela bikisami yozali ngambe makambo osala kala wendi zalaka te papa wendi zalaka okomaka trop libanda siko échanger nini Oyebi banda bomwana nanga. Na banda ki kuloba. Mwashi na kubala. Fwaza na mwashi ya misunya. Mukashi wa minyenye. Ushembe mwashi uzako yoka misunya. Isate kakashi kwa buka ngata. Kakashi kenze bulema. Kika licho papo kenze bulema. No, mwashi ilfo. Ushembe uzako yoka misunya. Denga shembe kayene uzako yoka misunya. Somo. Iloko ibobaka yo zoa. Nasa zoa te. Mobali na nasa zoa te. Obi ozinga banda bo mwana tina kumulelo. Nasa elo zoa te. Ndenge papa mpira lobaka lo ngwawa. Fomula eti wakati wana. Fomula muke. Keba kubenta ngapwala. Te na yebi na sili pointe. Matisha muke. Poazana changa manzwaka. Manzwaka changa manzwaka. En tout cas vraiment yo. Où tu as appris à caresser comme ça? Moi comme ça, ça là vraiment Bana bazate on profite. Ya kusolola. De dire n'importe quoi. Bana bazate. Bon social du vie bien pas en chambre. Na kuloba na yeye yope mkolo kokola kwanza pe papa. Mama mimi za mwana wangu. Oui, entrez. Maman. Merci maman. Akanti boyebi ngai te. Ngape na yebi bino te. Mais ça ne loko esali ke ngana bino to mona na lelo pe to yeba. Toza batu makambo zalaka na mitwa batu. Na yebi te. Moi mosu avandia. Fille tu aza. Est-ce que boyebi? Non, to yebi te. Papa, est-ce que je l'ai dit? Papa, ma pango est belé. To tamboli ma pango est belé. To koti awa pambate.
po balakisi lupango oyo yango moninga pe na koti na kati ya lupango. Papa mwana asa mwana moke. Nakotala eboya tana komona bino ndo bovandi bo mwana asa mwana moke na epesi boko pese agini. Asa mwana moke makase mwana. Pona ni mokilisa na mawate. Mwana ya moninga na ajo mwana ya mokibo asa na avenir rebelle liboso na ye kokata kaka vie ya mwana kati pourquoi? Papa nde bovandi kimia bobo sepelite. Boni kaka mbrouillement baya babakisela kabino bato na kati ya famille. Bomona ngo eske ça malamu vraiment. Papa, maman nanga nakende de gauche à droite te Moni mwana oyo fillette oyo mwana ya mukie o na ye awa azana mokumba. Alors muto apesi mokumba azana ndako na bino awa. Vraiment. Bon, maman tu chana no bankanda te. Moni tubota kabana kashimi tema ya bana tubota kate. Okuku likopesha mwana éducation yo sepeli nango oyo yo zwa. Mais moi, je vais ramasser une éducation dans la rue. Or, la rue n'éduque pas. La rue, au contraire, détruit. Alors, maman, on va dire que ça. Hein? Du coup, là, ça, belle, tout même ma brutalité. Maman, on accepte. Tu dis, mais charge, na biso, quand tu te regardes, tu le moins noy. Rana, tu te le moins noy. Pour te pêcher quand même honneur dans la famille. Comme ça, on va dire que là, on te reçoit kéché, ça y a roulant. Yozonga tukuluka mukolo tukubengise yo tuvandi tusolola en famille puis tout senga peut facteur mbala moko ya dibana. Maman, ne t'en fais pas. Mbadi na yo aza hein. Maman nasi wonoki papa. Eza makina na biso aza ko kona biso to ko bois ka été. Mais ça tombe bien pour yene na moment parce que yepi faut avoir traitement. Donc malade obela ezo senga ke yepi azo traitement parce que ça infection. Faut bon on se tomber les bases de traitement. Mais surtout il y a le quoi aza déjà la zemi. Faut aza la. Parce qu'il pas ya moi chi. C'est manifeste quand nous quitter. Papa bolo bananga makaba infection wana te wana etalinga ite. Problème nangane na yela ki awa. Na mona na mobali wana wa pesi mwana ngana mokumba. Nana makamna wa yebise en face biso mibali. Comment les a un problème? Parce que les gens moni biso zo ko moni parce que nyoso ya yebiso ndete osala. Ils ont un problème. Comment les a ligamité ma? Non. Pour auti comme la kisi ba kisi azomela exactement. Maman, est-ce que zoye bangambu? Acha ça robo yebi. Na ko ke ko funa pepe la ndaba kangi bino. Bo funa bango bele. Wadi acha mwono. Maman. Na soko mwana bongo na ngalo kwa mtupamba. Na mona mobali ya pesi mwana ngamo fumba. C'est tout. Ndinga ka basela ite. Papa pardon. Na mkuti mtatenga zemie. Papoyo. Tatu. Tatu olandi nini papa? Olandi nini tatu pa mwana mukebo vraiment? Mama nanga nzambe nanga ye. Tatu nini kangi loba te? Doliet papa. Ali onga ya so resele mo bana. Apesi mwana mo kumanda papa mkolo boy. Papa. Papa nini na mwana bato mukebo nini papa na ngai? Kotela pena mosi ninga sabo est-ce que yo gozo lembanda? Pona nini ba tatu bo sa suna ba kisi na bino boninga mbebe safia bana ya bato. Papa yo. Et puis mon olandi nini vraiment olandi Koko na yo te yaya. Koko na yo. Michel. Papa mukolo boye peno la nini papa pena mukolo papa ko amisa kutu même pas na âge papa na yo. On a nini na vraiment Michel na ngai mwana ngai. Ni ko sa basoni makasi boye. Papa, na yo mukolo boye na mwana mukie boye na ebite. Nzambe na ngai. Na ko ndoko loba nini na ko expliquer la tete mosi na bango nini ke mobala pesi mwana mokumba. Danga te. Ganga! Caris. Bana vaza. Tika. Caris. Caris yaka. Caris. Ayo bazamu yo kutuka kushimba shimba. Papa. Que suba, si mais que c'est papa. Mais nini ole la soni pas seulement mati susu Caris. Ba kishi baza kupesha iza kushimba teto. Moi je appelle ça une infection oyo. Asali kenga. Na koma boy. Akufi. Eza mama oyo. Ya mama mukolo boy na mwana mukebo. Mwana ka mibadi ya âge de yote. Ganga de
te mama. Gangat. Gangat banokangela biso awati. Utangu di infection itondi yo na vila bebadi yo na manzoka ya makuloti na nsuki infection de badi mwana mwana ya mukabo. Mokilo ba donc de wapi vraiment? Omoni sko obusani. Omoni oboluki na tembolem, omoni bosali vice versa. Donc yo obebisi mwana na ye ya mobali, yebe abebisi mwana ya mwasi. Omoni bosali vice versa. Olo. Odolo ba ba ta soni to nuko chama lo. Nzambe na ngai. Malgré nyoso wana. Na tikeli no mwasi na bino. Ngana kei. Na yoka katango nyoso ke mwana ngaza bien. Makamso etali ngai te. Toki. Kasi yobe yozo soin o saliti. Yako meme ya hospital. Tu désinfecter kitchen. Otiki ba infection na kitchen. Tatu kuchama kele. Kuchama kele ba ngoma ngoma no teta. Na oni ngoma ngoma no tena ebisio. Maman. Caris. Kusime mwana matina ebisi. Kusime. Mama pasi. Okay. Comment Yes. Okufa tu kabisa. Lenzi, uji surpone. Nini? Kasi luba anga pete. Lenzi, nini? Usuka biente. Bana mkoni. Ah? Lenzi, moi. Beso za mabe. Bila ndo kongo isolé. Mwana zapi. Pensi. Yubili mero nanga. Oyi milo vita. Ata mtu moko blensi zo koko benga te. Soki pe. Na ute nanga bi tambula te mena yebi te ki blensi no zobela. Camarade. Est-ce qu'il y a bien? À éviter. Hôpital peut enquêter. Change mes aides. On a bien fait que ça. Il y a ma casse. Je suis quand côté. La potion là. La potion là. La potion bien la courir là. Pardon. Merci, mon moi sur
Ili moso yo poni papa tikala. Tika kankenene na ndako, vraiment kankenene. Attends, va. Donc aussi quand t'es patienté moi. Yo t'as bien dit que vous aimez nous jouer là. En plus, on va chaîne de brosse. Tout. Irene, étant ya Blancy, eza bien te. Nazalaki kuna lobby otala camarade na na kokiti, mais monsieur kiti. Blancy azalaka ye moko na ndako. Yaya, okoki mwana mama na yo Irene. Et mwana Blancy na malade. Mona komona nga. Blancy na za malade ya kosakana. Irene, kezo ya na yo. Nayebi ke singa famille ebendela mekata na te. Irene kota oyele kiti. Kota mabe ya na salite. Kita yana za malade. Nasengi yo pardon na bolingo nzambe. Papa na. On veut que Irene ait la Blancy na maladie makasi. C'est bien. Nous avons grandi sœur na biso. On vous yoka te et puis tout ça le quoi te yoka te. Donc, tu es là. Merci, papa. Je suis blessé à Zoluka Bato. Comment je m'ai tué les gamins tout. Donc, on a joué sur la blessé, on a joué expliqué, bindé, ça va, mon enga, mon amouké. Irene, Azaya yana yo, Irene. Hein, Kolanda wana ti. Hein? L'on y a Kolanda wana. Ça va, Nayoki? Non, moi, non. Ça va, merci papa. Ok, merci. Atapeli botananga ebwaki ngai bakoluka peli wananga ye kasi na makila na yo Yesu elabikisami nayebaki nzambe imalene foto nanga ndo nayebwe ndeni oyebaki nanu nini? Oh. Nzambe bana bitike atikara bana na ete. Nzambe merci pour ozongisi nga lisusu place na zalaki. Nzambe lola na peso nini? Nzambe pasteur nanga na peso nini Nzambe? Nathalie. Eh, na mona ngwa ndoto nela na pardon. On qui sanga il y a tout comme. Ya malena zoni musala. Nathalie tikolo baboya ya. Boss nanga benga na tongo. Mwana mama. Abenga na tongo tu nanga na mona na rasute na musala pona nini? Nzambe. Même si ngabi boss yonde olobe nanga na ya kalisuite. Abinanga non! Nathalie nga na benga na musala te chaque jour na tuna awa okenda wapi. Ngamona mimoni. Ngamona lokwa eza Nathalie kaya benga niyo. Kayeda zongsusu na musala. Ye moko mutabengi ngai. Ye moko mutabengi ngai aobenga na ku téléphone. Comment na ye na leki na bureau na koti na bureau na nga ozate. Au moins kazaki aveuglé. Nzambe. Nzamba ya bondo. Ele komia solo. Kolela nanga. Ebongwani esengo.
J'ai maladie nini? Je te la moto et bébé. Je te la moto et comme yokola. Prendre ma dessous. Quand on me joue tout le monde, tu t'es de nini? Ah! Je me l'ai gagné. Je me l'ai gagné. C'est la pile. Quand on me joue pile. Ah! Pili yango ezali na basuki ba pili ebe doko na pili ya mike oyo babenga pili kundongo koto mususu loko la pili bacha na tisi ai jabelanga mana dio tisi nga posa ya ko vivre jabelanga nzoto nanga ekomi lokola teni ya basoda oyo ezali teni ya fardesi oyo toteni yodere nini oyo sabelanga ye nzoto nanga eza kochange klima koto mosusu moto koto mosusu malili koto oyo ezali saison ya molete oyo ezali na nzoto nanga basi na koko basi jabelanga ye via mwana moto bebi nango moni moto akufa kaka boyo okufi okei nayo ote bebe ayebisinga keba na mosi na koko keba na mosi na koko place ongo esenga tokende bandaka na bongame na ozelo kuna na omono te ezani peti nanga kolamuka na ngai oyo ngai nazali komona eyebi kaka ngai moko nini lisuve tika nzoto na ngai ekomi lokola teni ya basoda teni ya basoda na ndeni nazomona biloko moko ya bulibuli so nini ve nazoyeba te koto mosusu lokola makodia koto mosusu lokola mapalata ve wana kozanga bainfection te ve ngai nazala na infection mais oui ve po so ezalaki bainfection te kozala nini ve po ve mbala moko kaka boye eloko moi kosaluka mbala moko kaka boye eloko te kaka boye okoi mbala moko kolela ve ntango navandisaka ona explike o ve tala mwasi nini okoki kozwa basi nyonso baa basi olinga te ser wana nabetela bamasolo na ye me vomona nga lokola peti mo boye ayini yo me naotambola na yo ve nayebi quartier o bien landaki epave ya mutuka nzoka montere pola na kati sko ve na minute oyo esu na ntango okoperdre te fo sesaka baexamen ozwa bakisi sipo esunga yo po soki ewumeli maladi wana ekoprovoke esusu eloko mosusu tosala boye kende na pharmacie sombela ngai kisi oyo makodi ya mesini ve makodi ya misili eza suwa longa motateli na pasi yoyo koboye atapeli bota na ngai ebwaki ngai bakoluka peli kasi na makila na yo yesu elabikisami yozali nzambe na ngumia libanda ngo lelo moni banzindi te vinci non banzindi monte blessing uzoyeka bofandisi ye na kiti tofandi tosoli
Comme ça, tout sous. Blessy. Blessy. Chérie. Blessy. Yaya. Blessy. Chérie. Maman. Hein? Oh. Maman. Blessy. Y'a Blessy. Blessy. Kanko. Mais chérie, expliquez-moi dans un niñango. Y'a Blessy. Kanko. Maman. Maman. Star Music. Why not to me, Mumu? Ugati baneno hii kinegene. Bala gini ya batagi mutu wa yenembele. Eza pula kaya kisa dibale na dijemana bayembi. Kinegene. Jalou, jalou. Jalou, jalou, jalou. Everybody. Jalou, jalou. Jalou, jalou. Ngama konga mamrali. Aminongo. Temenage. Kinegene. Bajalou batunde mele. Malinga gate mayoka kombo ya mutu moko boyo etangama. Na mokili oyo bakozala nyonso bakase. Mabeta basamole na ngama na ndenge ya mabe. Maloba nanga ongama na iba moto. Maloba na senta twa basi wabiba oe. Maloba na bunda kuluna wobakase carrière nanga. Mama Antoine tabotanga DJ Mandaloba nanga.